MSF ebandi kozwa na mokumba basi bakima bitumba koleka 670 bazwamaki na makasi na Nord-Kivu. Mingi kati na basi baye bakweyaki na maboko ya basimba minduki kati na mposo mibale ntango bazalaki koluka koni to bilei ntango ya kokima mpo na kokende na bisika lokola Bulengo, Lushagala, Kanyarushinya, Elohime, Munigo na Rusayo pene na Goma. Gendarme ya kala ya ekolo Rwanda ya mibu 66 azali kosambisama liboso na France wuto lobi mpo na genocide mpe mbeba ya bomoto. Philippe Hategekimana, oyo azwa nkombo ya Philippe Manie ntango akomaki moi ekolo France, afundami koboma Batutsi ntango ya bobomi bonene na 1994 na Rwanda. Na Nigeria, bana 15 bazindi na mai mpe 25 basusu bazangi nsima na masuwa na bango kozinda na ebale na etuka ya Sokoto na nord-ouest ya mboka lobi loleki, eyebisi mercredi oyo bakonzi.